Kwa kusema kama yeye ni Mungu katikati yetu. Tunaona leo le 6 juin 2025 hapa Espace 25 tunaanza kukumbuka mambo ilifanyika katika 1921. Tunafurahi kubwa sana kwa kuona wamisise wa dunia mzima kaskazini, mashariki, magharibi wanatukia hapa kama ya Mselemi kwa kuweza kufurahisha kama ya Mselemi. Tunaona pia kutoka kwa baba yetu mheshimiwa mkubwa ndiye Mungu katikati yetu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, mwenye kutuonyesha kama sisi wote tuangalilie na kutufikisha hapo. Masasi na masasi ya solo ndenge tolobi 6 juin 2025 ya solo tomoni mobiki ya papa mokonzi ya bule papa Simon Kiangani ye wana kopresente ndenge bamusicien bayelaki na mokili na ngambo ya Yelusalemi ya sika. Tosalela miso na matoi totala oyo bandeko na biso ya fanfare babongiseli biso na mokolo mwa lelo. Yango wana tomoni ye wana Maître Nicolas Capitaine, voilà, azali kosala fanfare na ye mokili mobimba. Tolanda présentation ya ba groupe d'honneur. Attention le détachement d'honneur. Musique, garde à vous. Alignement. Garde à vous. Immobile. Musique, ouvrez le bas. Voilà tomoni chancelier. Musique au chef suprême. Sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant de l'église Kimbangu, chef suprême le détachement d'honneur de la grande fanfare Kimbangu, sont rangés pour vous accueillir et vous rendre les honneurs à l'occasion des 104e anniversaire de l'enfouissement des systèmes de Kalamba, Nouvelle-Jérusalem, par le pouvoir colonial belge. À cet effet, Éminence, je vous invite de passer les troupes à revue. Devant vous, les commandants des troupes, tambour-major, Kende Mwamba. Voilà. À mon commandement, les honneur, carré, tout, musique, avant, marche. Tata Simon Kimbangu Kiangani Molongo Mumadibudu Mbuka ya Njitusu bikubabane mukubana ntembo e Njitusu ili mudia Tata Mfumolongo Tukulumbele wa Makafulu e watangula Njitusu. Anzitusu kwa tata Mfumolongo Mumadibudu. Qui porte-étendard? Exercice. Marche! Toutes les unités de guerre! Les préparatifs du défilé d'honneur! Libre! Topesa ye kaka confiance na nyonso oyo ezali kosenga biso ya solo, tokozwa, akokomisa biso na badomene nyonso na ndenge oyo ya alingeli. Yango asengaki dimanche, faites-moi confiance. Yango bandeko na biso ya MSSK na rythme kaka ya papa kimbanguiste auti kotombola bendele epai ya Tata Nzambe Yawe Nimakolo. Fédération balongaki, tolobi te. Olobi likambo yango insiste papa. Deuxième balongaki, tolobi te. Troisième balongaki, tolobi te. Bongo quatrième bokolonga, tolobi papa tokolonga. Otuni lisusu me balongaki te mpo na nini? Tolobi bazalaki kotosa te. Me bongo bino papa, tovandi mwa sui hésitation mpo te biso mpe tozali kotosa te papa. Me papa, biso tozali na yo. Nkolo Yesu ntango ayakaki na Bayuda ajongi na nzoto. Me na mbala oyo papa, yo ozali na biso na kati kuna, miso moko na kokangama moko polele, ozali kuna mpe ozali na biso, biso tozali komona yo. Ntango ozalaki na vese ya papa na nkombo ya papa Nzenge na kutima Joseph, olobi nazali Moïse te, nakotika bino na nzela te. Tolandaka yo aveuglement. Malheureusement, tozali kolandaka yo aveuglement te. Papa, toloba nini? Nzete ya safu, papa Mfuma Mbanza alobi yango. Ezalaki kaka yebi mokolo wana asalaka yango prière, me yango wana ebimi lisusu e libulu emonani, litusu wana emonani, o ange abimaki. Mpo na nini emonani lelo? Po te papa ange wana yi mpo na ko rattraper, ko rattraper biso, kopesa biso filet ya rattrapage. Ezali kaka mabongisami na yo papa. Yango wana biso tolali papa, papa tolali ngai na liboso po te yo ti naza korepresente fonfo na mokili mobimba. Limbisa biso papa, limbisa biso po te na 2024 kaka na 6 juin mpe tobebisi, tosali oyo ya mobulu monso eza koningisa lingomba na yo. Ezali biso moto toza kobebisa. Soki bamusicien tovandi na kimia, lingomba papa ekozala na kimia. Me soki biso tozali na koyiba, na koswana na bareseau sociaux, na kofingaka famille esantu, tokofinga bamama, tokofinga bana, tokofinga batata. Yango wana papa, lingomba eza koningana. Papa, limisa biso, yokela biso mawuwa. Solo tozali kotosa te, me papa toyi kolela, tolongisa biso. Na bo baye te bato empêchement, na boyo bakangami na bopito, na bo bazali mapasi ya ndenge na ndenge. Lokola papa na biso mosusu oyo atika na Kinshasa, bazali ebele. Papa, kobosana biso te, kobosana te biso. Yo moko olobi omoni ndenge famille Europe baye ebele papa, me bazali na makambo ebele kuna, bapasi mosala papa basala kitoko. Biso mpe toza kotemoigne na biso nyonso na moko bazongi nsima, telebisa biso nyonso papa. Toleli, tolingi lelo papa 6 juin 2025 alliance ya sika papa. Yo moko simba biso, yo liboso biso nsima, bamaladi na moko. Fongola misala tozwa, fongola banzela, pesa biso bana ebele, pesa biso na misala, bamabala, basonte na biso, tozala bamaladi bwaka mikili ezaka bato. Papa, na kombo na biso lelo bamisisi nyonso mokili mobimba, tosengi mpe na bana nyonso babengaki bakwayo na yo, bakwayo na yo tata, mama, bandimi nyonso. Papa, toleli, bongisa biso, bongisa biso. Nziampu, nziampu, nziampu nyonso bazali na yo. Momo Kimpa Vita abelelaki babrûle vive, biso mpe totelemi ndenge tozali ya torepresente mokili mobimba. Papa, tozali na yo. Biso tokotika yo te. Biso tokangami na yo makasi. Yo liboso biso nsima. Tinda biso, pesa biso misala, tokosala papa. Memoria tokopesa yo soni te. Papa, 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 tosengi yokela biso mawa, yokela biso mawa, yokela biso mawa. Maladi ebele Satana atindi mokili mpona emonisa mpasi na boyo ye oponaki na ntango oyo babilombe bantasila. Ubaba Numero Ubaba Numero Ubaba Numero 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 Nzambu oye! Oye! Nzambu oye! Oye! Nzambu oye! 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani Mwanda Velela Mwazola Mwalebizola Kaka Ekaka Yani Kaka Yani Kaka Yani Kaka Papa, avant nasilisa, c'est vrai kozala mpasi mpo na biso, me mingi toyebi koyemba. Papa, tozali kopesa nzembo ah, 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 Tata Nzambe Yoka biso mawa tata tolonga na pasi tomoni tokoka komona mboka ya bule. Ah, tata Nzambe yoka biso mawa tata tolonga na pasi tomoni tokoka komona mboka ya bule. O mboka ya banjelu biso mpe toyembela yo na kiti ya bokonzi biso mpe tosanzola yo. O mboka ya banjelu biso mpe toyembela yo na kiti ya bokonzi biso mpe tosanzola yo. Ah, tata Nzambe yoka biso mawa tata tolonga na pasi tomoni tokoka komona mboka ya bule. Nzambu oye! Nzambu oye! Nzambu oye! Oye, oye, Papa Simon Kimbangu Kiangani Mwana Velela Wazola Walembizola Kaka Ekaka Yani Kaka Yani Kaka Yani Kaka. Papa Ina Fleur, mpona kopesa na yo Nzambe na biso nasi papa ya kotiomisa alliance na biso bana bato na yo Nzambe na biso. Faki oye! Faki oye! Faki oye! Oye, oye, ceinture ya papa toujours en avant coûte que coûte. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Bapapa batikelaki biso balobaki boye: totikala kotonga Yerusalemi. Soki totongi te, mpasi ekosila. Kasi totongi Yerusalemi, mpasi ekosila mpe ekosila te. Place wana nde toza kozela. Lokola bino bondimi ke naza d'accord, toti confiance, toyokani hein? Bosomi ya nini toza kozela? Ya molimo. Parce que bosolo ya molimo nde ekosilisa makambo nyonso. Biso tondimi na biso place totelemi nde yango wana. Dipanda ya molimo na bonzoto si tozwaki wana nde etikali, kasi wana mpona kozwa yango mpasi nde ezo yango tozomona. Kasi tozali sire tokolonga mpe tokolonga te. Bapapa balobaki yango, balinga balinga te, tosala nini? Ah. Butu ata ewumeli, ntongo ekosala nini? Toteleme na esika wana. Biso tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Santu. Faki oye! Faki oye! Faki oye! Oye, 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 ceinture ya papa toujours en avant, coûte que coûte. Tokoyamba bilei ya mosantu na ndenge Tata Molimo Santu ayambi e apesi biso orientation spirituelle, ndenge toyoki tokotosa kolanda, tokosala ndenge asi alobi, tosala misala nde wana todi elonga. Yango wana toyamba nyonso oyo Tata Molimo Santu Yawe Nzambe na biso apesi ndiampu na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Santu, na nkombo ya Tata, ya Mwana, ya Molimo Santu. Njampu, njambe, njata, njambe. Nzambe, Nzampu, Nzampu, mwasi bazali na yo, Yawe Nzambe na biso. Bila bango. Voilà, fanfare bimisa bango. Voilà, comité général.